Kuvuka kya ntimanti Afelika dia padi fina menetungwa Kabu dia bakeluba Uluzororo wakanda wakumu tulendo Makanda mabangu sama kutuka yotama Osa weni na ninga masina makikuru Kongo ya bakongo ya kutuka kongo Uluzororo wakanda wakumu tulendo Makanda mabangu sama kutuka yotama Osa weni na ninga masina makikuru Kongo ya bakongo ya kutuka kongo Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Afelika ya pa nina mene tuwa Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Afelika ya pa nina mene tuwa Kesi ya mbaya mbita keti wana kukongo Kipanda kia kongo ye kibuka kia timanti Kesi ya mbaya mbita keti wana kukongo Kongo ya bakongo ya kutuka kongo Kesi ya mbaya mbita keti wana kukongo Kipanda kia kongo ye kibuka kia timanti Kesi ya mbaya mbita keti wana kukongo Kongo ya bakongo ya kutuka kongo Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Afelika ya pa nina mene tuwa Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Takuza kuna ndatu za sosi na katulwa Uluzololwa batata makungu tulendo Siku miazoneza kwanza sinatungwa Yevuka na ukivuka chantimati Takuza kuna ndatu za sosi na katulwa Uluzololwa batata makungu tulendo Siku minazoneza kwanza sinatungwa Yevuka na ukivuka chantimati Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Afelika ya pa nina mene tuwa Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Afelika ya pa nina mene tuwa Siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kuibaka mbengela kuwa kuzambi Boyo makatanga kivu kubangi chwapa Kasaimu kivu kajantimati Siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kuibaka mbengela kuwa kuzambi Boyo makatanga kivu kubangi chwapa Kasaimu kivu kajantimati Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Afelika ya pa nina mene tuwa Afelika ya pa Afelika Afelika ya pa nina tuwa Afelika ya pa Afelika ya pa nina mene tuwa Matondo mingi, balanga nzembo, matondo mingi na balandi ya Kongo Bololo.
Tala biso wana bo momesano, to ye lisusu en tout cas, ba ma batata bandeko, poto sala lisusu, moi démonstration. Lelo, ezali a solo pendant en tout cas, ba ma batata bandeko balandi a Congo bololo, mokolo mwa iyenga. Mokolo mwa iyenga, ba ma batata bandeko, bo yebi, mokolo mwa iyenga ba imboka, ba fanda kanandako, tout sala, pona ko konsome, lo kuta oyo, ba paya ba memela kibiso yango, ete ezali mokolo oyo, le Seigneur à Congo a pemaka. Tout suite, on explique à Kibino, nous avons un peu de temps, il y a pemaka. Azarana kite a goigoite. Maman, tata bandeko, balandi à Congo, bololo. Yazali toujours omnipotent, omniprésent, omniscient. Maman, tata bandeko, alors, azana tant ya kola la te, azana tant ya ko vanda te. Donc, oane zali obel, le kouta oyo, papa ya ba meme la kibiso, nam katinambo kanabiso pe, la lisibiso ba pongia ba bébé. Ba ma ba tata bandeko pongia ba bebe oyo mbuta. Mbuta mutu, en tout cas, tisikeji wa mulumba, ke son ama se repose en paix. Alo ba kanabiso tola la pongia ba bebe, ba ma ba tata bandeko alandia Congo bololo. Alors, yango na biso tola kana Congo bololo poto la musabino. To ya ako tu ba bino te, me to ya ande ko la musabino. Po bolongwa na pongia ba bebe. To ya ko pesa bino de connaissance, bwana mayele. Po batonga kamboka na bwanya pe na mayele ba maba tata bandeko. Batonga kamboka na kolala ka pongia ba bebe te. Kubanga ko affronter vérité te. La vérité reste la vérité. Ata ennemi no mota proclamé yango. Ezaka ka vérité ba maba tata bandeko. Et le mensonge, oh là là, reste toujours le mensonge. Ata, moto yo lingaka. Ata, mwaso yo lingaka. A proclamé yango. Et ça reste toujours le mensonge. Alors, na yango ba mama tata ba ndeko lelo ezali mokolo mwa. Misato ya sanza ya mitano. Mobu ya koto mibale na tuku mibale. Alors, donc, yango wana atuka, tuye lisusu soro pena atuka, na pre-midi ya lelo, foto sura pa mate to kome na ngonga ya zomi na misato, na miniti tuku mine na mitano, ba mama tata ba ndeko ingo koloba ete, ngonga ya yambo, na miniti tukumina ya mitano ya sima ya zanga. Topesi bino banso ba yenge, ba mbote pe ba lo sako na bino banso ba maba tata bandeko, balandi ya Congo bololo. Ezali wa bino molobeli, bomo mesano, mbota bo pelo bala, elingi koloba, malamu koloba. Malamu to loba. Tango tozana na bomo ito loba. To mobilize ba imboka. To pesa bango connaissance ba mama tata bando. Ya wana senga kanabino bo kabola Congo bololo. Po yo kakiru ako kabola te. Ona kabola ka te kabola kaka. Partage. Po bandeko bazwa bwanya bazwa connaissance. Eh, ba longwa ko vande la lokuta. Ba mama tata bandeko lande ya Congo bololo. To ye. Lelo. Toko bandana noko pesa bino mwa information. Na pumbu kuna ba maba tata bandeko na Kinshasa. Et pa wapi le grand maître ne manda semi. Azali soro pena tuka na. Toujours na hôpital ya Saint-Pépé. Alors, deuxième phase. Toko pe sabine. Azali soro pena tuka ba maba tata bandeko na kat. Na éveil patriotique. Vrai éveil patriotique. Azali éveil patriotique alo koutate. Ya ba mukunate. Ya ba IDP site. Éveil patriotique alo koutate. Ya kolukaka ba poste ya misara ba mama tata bandeko. Awa biso tozo bunde ya ne mabele. Likambo na mabele. Le droit des premiers occupants. Ba mama tata bandeko. Wana atuka na kadre veye patriotique wana. Tokoya solo pena ko lakisa bino. Ko démontre bino. La création ya République di Congo. La République fédérale di Congo. Oto bengi leo la République démocratique di Congo. Tokoya ko kundole la bino ndenge nini mbotama na ngwe ezali parce que soki bozana na mwana il faut boye ba pe mbotama na yete. Bo fetaka anniversaire ya mbotama na mwana. Siko bino bo fetaka ne anniversaire ya mbotama bana kasi mbotama ya mboko bino bozali boye bi yango te. Bo kan sakande mbotama ya Congo e botaminde na 1960. C'est la foutaise ba mama tata. Biso toke ko kundola bino. Parce que tu kenaka kota la maye oyo le grand maître Nemandan Semi akomaka. Oya yaka kukundole la biso yango poati yango soro benan la kulikolo na mesa. Po ete,
to se réjouir na yango. Yango donke to keko kundole la bino, mbotama ya République fédérale du Congo, République du Congo, la République démocratique du Congo. Bama ba tata bandeko balandia Congo bololo. Lelo nde tuko sura. Après, to koya ko suki sa solo pena tuka, bama ba tata bandeko bana lisanga timati. Toujours na cadre éveil patriotique pour na ko féliciter bandeko na biso ya ba Congo oyo ba teremi hein ou ba comprendre que destin ya Congo yango eza na maboko na bango ba comprendre que non oyo ayé pour na été akoka solo pendant en tout cas kolongo la bango na bombu oyo ba kotsa biso ezali solo pendant les grands maîtres de mandasemi ba Congo ba teremi. Balobi trop, c'est trop. Félicitations là-bas. Alors, maman, tata, maman, tala, maï, oyo, tout tracé, bino. Donc, chemin, oyo, yamasolo, tout mémé, bino, solo, ben, en tout cas, na mokura moare. Pambate, nandenge, tout kolak, sabino, mbotama, ya, depuis, de mardi, di Congo, et zali, pon, ako, pese, yano, na ba, faux combattant. Otro, bengi, ba, eso, na ba, bo, ketchou. Des faux combattants. Tu vois, on a dit que ça va être un Congo et Botan. On va dire abusement Zaïre. On va dire que ça va éliminer. Alors, maman, tata, mandeko, l'information pour les grands combattants, parce que les grands maîtres de Mandasé, mais est le premier combattant. Nakati Amboka, quand on dit combattant, ils allaient, moto, ils allaient que bounde la solo, pendant ma belle naïe. Moto, ils allaient que bounde la solo. Et te kouako triomphe na ba imboka. Moto a yeko longo la solo pena makambalo kuta oye ba yeko la sabiso yango pongi ya ba bebe. A tia bo sembo verite solo pende kouako triomphe na ba imboka po ba yeba ko kamba mboka na bango. Se le premier combattant aza ko combattre religion ya ba paya o ba yaki ko meme la biso pona ko la sabiso pongi pona ko loba na biso ete biloko yon soto yeko tika na mokiloyo ala kombo na ye. Songolo eko wako kumisama. Alors, le grand maître de Mandasé, Marobi, bilo konyo se goti kala na mokilo te. E goti kala na mokilo te, pamba te nzambe a pung tu lendo le Seigneur a Congo, a ti a ki yango na mabeye na biso pona ete biso to kwa ko se rejouire na yango, poto ye ba koto ngambo kana biso poto me masoro pena tuka, ba ma tata bandeko, mbo kana biso na progrès, na prospérité. Yango eko sara ete, Mama tata bandeko, balandi ya Congo bololo, toyeba, ko sala, ce qu'on appelle révolution spirituelle na kati ya mabilo. Alors biloko tata nzambe atie na mabele na biso, ezali pona biso, poto se réjouir na yango, to tonga mboka na biso. Et non to kokena na paradis, to tika yango, mama tata bandeko, balandi ya Congo bololo. Alors voilà, les vrais combattants, yewana, azako laksa, ndenge nini, ina ya kita oyo, tata nzambe ya pongtulendo, atie na mabele na biso. Les grands combattants de tous les temps, ne mwandan semi, bama tata bandeko, azako combattre ko politique ya médiocrité, ya merde, oyo, bapa ya bayeko tie la biso, oyo bandeko na biso, ba lati yango, bama tata bandeko, balandi ya Congo bololo, bama tata bandeko, donc voilà, les vrais combattants. Il combat la politique ya merde, il combat, non pas, la religion étrangère. Pambate na mokanda na Biblia oyo bapa ba memela kibiso ba lobi wana na kati ba lobi ete. Donc moto esengelite akoka solo pena ko sambila nzambe na bapaya. Soko kena Deuteronome 12 elobi bongo. Soki moto ayeko te ya yo bo nzambe na bapaya moto wana koyoka ete. Soki ko bamba mabanga bamba soki ko boma boma ye po na nini ko boma ye pamba te alingi ko bungisa yo na nzela ya bakoko na yo e koma mikaka na mokanda bakolo ba mebre biso to bengi yango Biblia oyo koma lokola sac à main sac à dos ya ba bana somi ya mboka ya Congo. Voilà ba mama tata bande ko bana isangati manti yango donc na ko talisa kabino yango nde esengeli bokoka koyeba ete. Le grand maître de Mandasé est le premier combattant na kati na mboka wana pamba tata bande ko tala ndenga za ko bundisa occupation et on l'arrête au nom de cette occupation bamba tata bande ko wana ya Congo bololo aux yeux aussi n'est-ce pas ya bana somi ya mboka ya Congo. OK, il est le seul wa za ko bundisa solo pendant en tout cas
occupation na kati ya mboka na biso ba mama tata bandeko pande ya Congo bololo. Alors le grand maître Mwanda Semi, donc azali internet toujours na CNPP et pas wapi ba mama tata bandeko donc ba résultat yonso et surikobima. Alors donc tozali kozela toka suite nango ba mama tata bandeko. Kasi il y a des fausses rumeurs, les fausses informations. Vous allez circuler dans les réseaux sociaux, na kanisi ezali émanant il y a ba taliban, c'est-à-dire que ba adepte il y a collabo auto bengi solo ben tulombo ba mama tata bande ko été le grand maître de Mwanda Semi azali kobima mokolo malendi pour rejoindre Palais Royal naye ba mama tata bande ko landia kongoli bololo et pour papi bazako se prétendre été donc voilà ouana ezali solo ben en tout cas effort il y a donc il y a gouvernement il y a tulombo ba mama tata bande ko bana lesanga atmati donc voilà message wana information ezako circuler na ba réseaux sociaux alors donc alors la prudence est de mise. Pona nini kola isabino pongi. Pongi bola la te. Bama ba tata bandeko. Liso likolo na liso. Ko veye. E sengeli ko veye. Bama ba tata bandeko landi ya Kongo bolo. Pona ete bola la. Pongi ya ba bebe te. Donc voilà. Le message. Oyo na kwe ko pe sabino. Konsena le grand maître. Ne Mwanda Semi. Bama ba tata bandeko. E pa wapi. Ya zali kuna sorope. Na tuka. Na CNPP. Donc, tout ça, c'est là. Lundi, tout à l'heure, mais ça, je n'ai pas comme mes rabis, je suis supporté pour raconter sa vie, l'information. Donc, moi, toi, j'allais autoriser Kuna, Azaka, Moutou, Moko, Mama, Tata Bandeko, donc, où Yazali, vice-président, Naye, de Moutazako, visiter, et puis, Naman, Naye, Mama, Tata Bandeko, voilà, sinon, Azali, en bonne santé. Selon ba information oyo ba pesinga solo pe na tout cas na plateau pour na été na koka solo pe na tout cas pour informer bino le grand maître de Mwanda Semi est en bonne santé ba mama tata bandeko azakoli anaye ba mama tata bandeko ba ndia Congo bolo voilà c'est à ce qui concerne le grand maître de Mwanda Semi alors et singeli bandeko na biso banso ko veiller et singeli ko veiller munguna lali pongite. Et singeli to veiller et singeli pression est à la macasse de part et d'autre talaba depuis ba imilé le grand maître de Mwanda Semi na palais royal parce que objectif na bango ezala ki ko boma le grand maître de Mwanda Semi na palais royal mais ils n'ont pas reçu à le faire et aujourd'hui il y a que une seule politicienne oyo a manifesté soutien à yé par le grand maître de Mwanda Semi c'est Yaya Poyo Kasavubo. La seule, je veux dire. Hein? Ouais, manifester sa solidarité. Où sont les autres politiciens congolais? Sont quasi miwe. Bemba, Oyo, le grand maître de Mwanda Semi, a soutenu même na CPI, la Coupe internationale, a soutenu na Makambo Itali Maponami, mais Bemba n'a même pas brossé un mot. Pour condamner donc les actes de la barbarie, ou en tout cas le traître Tulombo na usurpateur Hippolyte Kanamé, moi na tout Rwandais, basali na kati amboka na maratata. Bemba est muet jusqu'à aujourd'hui, maratata. Et pourtant, Bemba était donc allié, il y a les grands maîtres de Mwanda Semi, maratata bandeau. Bemba, soutenant qui est sur le pénal, les grands maîtres de Mwanda Semi, t'as basali na cour pénal international. T'as la ingratitude à Bemba. La revendication du grand maître de Mwanda Semi, c'est-à-dire la revendication personnelle, peut engendrer la revendication nationale parce que tu es dit que Mboka est allé occuper. Et que Mboka est allé occuper, il faut que ici a sorti dans l'occupation. L'exemple récemment, il y a Mbuta Kasavubu avec son Abako. Oui, Kendaki Solop, en tout cas, oui, Bandaki. Donc, il y a une association tribale où il y a comme même abisso, une revendication nationale jusqu'à ce que tu aies besoin
indépendance. Comment est-ce que tata bandeau? Et là, l'histoire, ça se répète. Donc, le grand maître de Mandasemi peut revendiquer, peut demander, n'est-ce pas, bah, bien aillé, bah, maman, tata bandeko, et oyo, bah, za kolinga ko futa te, bah, maman, tata bandeko, la dia Congo bolo. Et singla, elle, quoi, quand revendiquer, en gros, et zali, bon, on aillé, oyo, gouvernement, y a occupation, sur le pendant, en tout cas, et pesa qui dingi sa été, parlement, y a wana, et pesa qui dingi sa été, bah, koka ko futa, bah, mbongo wana pona ba depte ya bundu ya Congo oyo ba bomba ki bango injustement na gouvernement d'occupation et seigneur le grand maître de Mandasemi a revendiqué yango ba ko pesa yango ba mama tata et cette revendication ba to ba ya poya ya mayele na kati ya mboka ba ko ki solo pena en tout cas ko accompagner revendication wana pona été ba ko ka solo pena ko revendiquer liberté na bango na kati ya mboka. T'as là dans Boka Tunisie, un seul individu, une seule personne, bah, oh, y'a pas d'un côté kaka map en aïe, à s'immoler, parce que bah, tracasserie, les qui trois s'immoler, pour n'a qu'on revendiquer, bah, tracasserie, ou on a, bah, la police, et y'a Ben Ali, bah, Salaka, à l'époque, ou et aujourd'hui, qui, n'a soulèvement populaire, jusqu'à ce que, bah, Benganaka, Ben Ali, la carte à Tunisie, bah, maman, tata, bandeau. Bon, mon, motomoko a déclenché, donc, un soulèvement, une révolution, la carte à Mboka. Bonjour, mon. Il y a des exemples, belés, la carte à, y'a Mokilo. Alors, donc, la revendication, les grands maîtres de Mandasemi, et son arrestation de cette grande envergure et humiliation, par l'armée d'occupation, et la police, il y a occupation, c'est-à-dire que les éléments terroristes sont déguisés dans l'uniforme, il y a la police nationale, et Koka qui a déclenché une révolution. Ce qui est un peu comme ça, il y a un peu ça. Voilà, les gens ne comprennent absolument rien. Il y a un peu de temps, le groupe et la coalition Tutsi. Voilà. Bama tata bande. Mon colonie, tu comprends naka makam. Tu comprends naka toujours en retard. Yangwa le grand maître de Mandasemi Marubaka. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Bisous, peut-être que vous voulez m'accolo. Vous croyez que vous êtes découragé? Bokangi le grand maître de Mandasemi. Boke gotier kuna sel pepe. Bolubi gaza malade. Bokani se biso na Congo bololo to kozala fatigué. Oh bon to lembi makamango pe to lembi. Ah to lembi. To baisser les bras. Bo pere bo bala baisser les bras. Ngai ngombe mwa na ngombe. Bino weye boye bi bo pere bo bala te. Na baisser les bras que non na kolo bali sous sous terre dans lembi. Mais wana la combattante. Biso za ba vrai combattant. Tozo likama mabele ba baisser ka bras te. Eza li kamwa mabele, li kamwa mabele za li la vie ou la mort. Koma yo koza na vie, sa mabele. Vino eza na tina te. Maman tata bande. Li kamwa mabele ba kanga kambanga te. Pe ba yo kakango soni te. Ba yo kakango kere te. Pe en tout cas, ba la li saka miso te. La li kamwa mabele. Maman tata bande kwa la eze ya Congo bolo. Donc il faut ko bunda pona li kamwa mabele. Donc voilà, bah maman va t'attendre à découvrir l'endroit Congo Bololo. Voilà, oyo, tu connais dans nos côtés, abino la moindre introduction, la information plutôt, tu vois qu'on pèse abino concernant les grands maîtres de Mandasemi. Et pas Yazali, sera bien en tout cas la simple. Alors, toke si koyo na création, bon les bisous bande quoi, dans vos amants parce que bande quoi na bisous ma colo, bah non, zala mokuse ndenge mbuta ndomba salo bakazala mokuse po vidéo za molaite mais so ki makambo ebele ya kolo bezale sekeli to lo bambo o azana nguya ko fanda tala atala ayoka voilà otali ndam politiki otali sunda eza mala eza to lo bakaka mbango donc et puis to tiki ba ide musu se tikali non awa to kolo basolo penda la création de la République démocratique du Congo donc Otobengi, la République fédérale du Congo. Et botama kindenge nini. Parce que, awa tozo pese yano,
na bato ba distracté ba bato a distraction yo to bengi ba eso na ba boketu to ko pesa bango yano awa parce que ce sont des faux combattants Congo e botama ki ndenge nini to la kisabino yango ba matata ba bon landa na boketu la création ya Congo salemi boni. Est-ce que biso yoso tout oza ba congolais tozala ki ba congolais est-ce que tozali ba congolais yango ezali boni motakye ki Congo ezali nani la colonie ya Congo belge motakye ki yango ezali Léopold II Léopold II motakye ki yango le grand génocidaire ya ko sakanate ye motakye ki solo pena mboko to bengi la colonie du Congo belge. Alors, yango ya benga ki yango, l'état indépendant du Congo. L'état indépendant du Congo. Na kati ya état indépendant du Congo, bambo kezala ki boni. Sange to yeba ma tata bando. Donc, na ebandeli, mbo kezala ki obe moko. Mbo ka yango komo nango nini. Le Congo diakati, donc le Congo central. Donc, bato oyo, bazalaki, na mboka, oto bengi Congo, ezalaki kaka, bandeko na biso, ba Congo. Donc, ezalaki kaka, eteni moko ya mabele, oto bengi Congo diakati. Yango kaka, ezalaki, donc, état indépendant du Congo. Yango kaka ezalaki eta ya Congo dia kati. Donc, na kati ya Congo dia kati, bazalaki un peuple homogène. Donc, ezalaki kaka bango ba Congo. Bazalaki na lokota na bango ki Congo. Bazalaki, solo pena tukaki, na bokoko na bango. Mama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Bango moko. E ba kreaki yango kaka. Na 1885, mobu ya koto moko na kama mwambi na tuku mwambi na mitano. Yango nde ba kreya ki yango. Voilà, de Congo. Donc, la République du Congo de Akati. De Congo central. Donc, kuna bazali kaka, bango ba Congo. Oto bengi ba Congolais. Donc, ba Congo. Alors, Léopold II, alors, mais, awa, boye, moi, mboka ngo peza mwa mouke trop. Hein? Alors, le kola toza na mindo ki awa, et sengeli to mika kouluka kou grandir yango, to kom sa ngo monen. Kom na petit na bango, pon na kouluka richesse, ndenge nini, bako yko ya kotunga la petite Belgique. Ba nani, ma, si koto ta, li bota nini ya li boso, oyo Léopold II, akenda ki solo pena tuka ko kangana makasi pour annexer bango na la République du Congo ezrakinale ezaki di botani alors donc na moboko to moko na kama mwambi na tuku mwambi na libwa bangala bazalaki solo pena tuka libota ya liboso ya koya kozala annexer na kati ya Congo. Donc, yako congolise bango. Donc, bangala bakoma ki congolise na mobuko tomoko na kama mwambi na tuku mwambi na libwa. Bakei, bakangi bangala na makasi, na mindoki, baye bakotisi bango na kati ya Republike di Congo. Donc, bakongolize bango. Et tango bakei kokanga bango, ezaki bo petete, bitumba, bakoko babuyu, babito kokoma bakongole te, biso toza bangala, biso toza bangombe, biso toza bangbandi, biso toza bangmongo, biso toza banani susu, bangbaka, biso to kokoma bakongole te, baboya bazwa makula, mindele bayoka eloko, makula, me, talaga devant les armes de feu, bazaka na nguya lisusute, bazaka kaptire. Bama tatama ndiko, na mubuko tomoko na kama mwambina tuku mwambina libwa. Bazwi bangala,
ba nexé bango na kati ya République et du Congo, ba komi ba congolais ba congolisé bango. Comment dit ba mama tata bande ko na isanga timati. Donc ba longwe bangala ba komi ba congolais. Ba perdre identité là-bas. Ils ont perdu leur identité bangala. Ba koti na identité Congo, ba congolisé bango. Et comme ce qu'on appelle les mariages forcés. Donc, je conseille bango dans ma case. Je forcer bango. Je conseille bango dans ma case. Alors, je vais vous dire que vous avez un Congo. Léopold est arrivé. Et qui a noté? Et Sengeli Toko Balissou, parce que Sengeli Toko Maman Monnaie, ils sont dans la petite Belgique. Alors, Sengeli Toko Maman espace monnaie de façon que. La cocasseur pendant qu'on a quitté Ibélé pour la tonga la petite Belgique. Mboka Libosso est là qu'a annexé Mboka Yabangara. Bakomi. Bissona, bande qu'on a bissou, bakongo. Tozaki bato à Libosso, yakoya koza isanga moko. Koya koko sa bissou na prison moko à ciel ouvert. Tofani na bango mboula boni mboula minei. Parce que, bah yon annexé bissou na 1889. Mboula mine et ouvani la bakongo. Wana mboula mine et ouvani la bakongo. Ba, ba tonabiso, bande konabiso ya, ya Kasai, bango bazana no bango moko kuna. Bande konabiso ya Kivu, bango bazana no bango moko kuna. Bande konabiso ya Boyoma, bango bazana no bango moko kuna. Bande konabiso ya Katanga, bango bazana no bango moko kuna. Mais, biso deza, mboula mine et ouvani deza, na bakongo to komi soro moko. Léopold, oh non, non, Sengeli, n'a grandir l'issus. Ah! Alors, mboka yami balé, yako yako zala annexé, mboka ngoni. Na 1891, ba kei kozwa mboka ya Kasai, na bandundu, ba ye, ba annexé yango, na makasi, ba mama tata bande ko bana lisanga timati na kati ya Congo. Donc to komi na bango sor moko. Donc ba Congo bazui bangala e ba yeko zwa bande ko na biso baloba na 1891 bango pe ba yeko rejoindre biso ba congolisé baloba ba komi ba congolais ba congolisé ba na 1891 Mubuko to moko na kama mambi na tuku mine na tuku libwa na moko. Tofani na bango wa. Bangala. Owe bazala kesika moko tena baluba. Ba, owe bazala kesika moko tena bakongo. Toko misuko soro moko. Bakongolize biso. Ama babezo balembite wabite. Ifo to kena isus kuluka. Mboka ya misatu ya kwa aneksi yao. Alors, mboka misato ya kokenda kozwa bango na makasi po ba annexe bango, ba congolisé bango, ezalaki bande ko na biso ya Kivu. Na 1894, Kivu ekomi soro pendant ba tata bande ko ba Kivu siye donc bande ko na biso o bazakuna ba bembe na bandani kuna ba komi ba congolais, ba congolisé bango. Ba komi ba congolais. Leopold akangi bango na makasi. À côté de mon azale, la prison à ciel ouvert. En 1894. À l'invité, à l'abifona komana étendit mon nene. Alors, mboka ya mine yo goya ko kota ko rejoindre biso eza banane ba mawa tata bande. Donc, na 1895, ba yo gozo mboka ya Katanga. Baye kwa neksi yango na kati yako. Tala yomoko. Na 1885. Katanga baye gozo wango na 1895. Donke ningi koloba 10 ans après. De Katanga yiko rejoindre biso. Baye ko kongolize ba Katanga. Ba Katanga ba komi ba Kongole. Ala mboka ya suka. Oye yaki soro penda ko rejoindre. Pa la force. Di sanga oyo Leopold ya Saraki. Ezali donke bande kona biso ya Boyoma. Na 1897 mboka ya suka oyo
lopoda kene kozwa pona ete akwa anexi yango akongolize ezalaki solo pendant mboka ya boyoma na 1897. Alors voilà biso ba komisi biso surtout ba congolais. Voilà ba mama ba tata bande kwa landia Congo. Omoni mbotama ya Congo. Omoni mbotama ya Congo ba mama tata bande. Donc ba Congo bangonde bazalu ba bato oyo ba banda ki Congo. Bangonde bazali source. Bangonde bazali ebandeli. Biso toyi tout simplement kaka ko rejoindre bango par la force. Et c'est pour cette raison ba mama tata bandeko. Na koluka li panda pona ete toko kako kango la mano maboko ba Belge, il a fali kaka ba Congo ba telema pona ete bakoka ko senga li panda po ete toko ka kolongwa na maboko ya ba Belge. Mais c'est un peuple vraiment qu'il faut louer. C'est un peuple qu'il faut apprécier avec leur courage. C'est un peuple qui est vaillant. C'est nos frères qui voient beaucoup plus de loin. Et singali toza na solidarité na bango. Pamana tata bande. Et singali to bunde so e longo moko na bango. Et grâce à qui Akasavubo ou a telema kwa zoke inspiration ya Mbuta Kimbango parce que Mbuta Kimbango est le père de l'indépendance na maboko ya ba Belge parce que c'est lui qui a commencé bitumba oyo na politique pe na molimo. Pamana tata bande. Bon. Alors voilà, na occupation au tozan ango ya batuti, ya coalition tuti parce que bazaba na misala ba occidentaux. Mais talaka kaka lisusu mokongo ba Congo kaka. Bango ba telemi pona koloba likambo occupation. Pona koluka ko kango la manabiso. C'est toujours ba Congo. Donc na mutu ne manda ensemble. Oyo les tribus barbares bazako benga o c'était un fou. Ok, bango mokonde bato bazaba fou, bazako yeba teke mboka zaro kipe pa cette minorité a coalition touti. Bama tata bando, balance, lisanga antimati. Donc, na kata lisanga, boko kozana un peuple qui est éveillé, oya mona kamusika par rapport aux autres, parce que bango bato wabanda ki Congo, et c'est pour cette raison, ba yebi secret, ndenge nini, tozana ki ako konzama, ndenge nini ba mousousou ba yeko rejoindre bango, bango ba yebi secret wana, alors tango bango ba telemi pona kolobe ya likambo ango, esengeli biso bato to yeki ko rejoindre bango, toko kako landa bango makambo bazali koloba. C'est pour cette raison moni biso bangala, to landaka, to zalaka ensemble, na makambo le grand maître du monde. C'est malobaka. Pour moni? Parce que, biso na bango to konetra ki soro moko, pamba te to zalaki bato aliboso, libota aliboso, ya kozala annexé à cause de la congolisé na kati na Congo ba mama ba tata ba ndeko landia Congo bolo. Ouais. Donc voilà, c'est comme ça dans tous les pays du monde. Bazala kana un peuple azali voyant ouais mona ka musika. Ezali kama kozala jaloute, mais c'est comme ça que ndenge mokile kilama ba mama tata ba ndeko. C'est à partir de ces peuples voyants que les autres bah, qu'on a bénéficié donc connaissance wana pour na ko kote sango na mabota na bango de façon que passe la impulsion ya mabota na bango pour te aimer ma bango na développement ya donc été na bango ya mabele na kanisi na isika so ki est so na bo ketu ba comprendre bango te lo ba loka bango pe bazali peut-être maudit et que il mérite tout simplement bazali fasé na planète Terre. Ba mama tata bande ko balandi ya Congo bolo. Polo kuta ekoti ko bel kuta, bo solo ekoti ko bel bo solo ba mama tata bande ko balandi sanga timati. Donc voilà, la création ya République démocratique du Congo au biso toujours bien la République fédérale du Congo. Toujours bien ango, l'union de Timati. Donc, c'était par la force et non par les pactes. Par contre, on a vu ce qui va signer qui va pacter pour tous à la ensemble, tous à la lissanga moko. Et ça, c'est par la force. Alors, il y a moi, les grands maîtres de Mandassé Marbaké. Un mariage forcé, tu peux transformer en mariage d'amour. Vous en avez?
tokoyi ko transformer yango na bo mariage libala ya bolingo boli libala oyo babali sibino na makasi boko kipe ko balola yango ekomi libala ya bolingo alors soyi bokomi na libala ya bolingo boko sala makambo ebele na kati ya libala na bino mboko oyo baforce bino ko vanda ensemble boko ipe ko transformer yango hein ekomi mboka oyo ya bolingo po ete boko akotonga yango metala mboka yango ya biso ndenge ezaliwa ezo continue toujours na ba fruit ya ya libala ya ya makasi ba fruit oyo ya libala makasi za kanini ba mbeba ebele ba matata bandeko pillage ki moyibi les anti valeurs ba matala ndenge za koleka na kati ya mboka la barbarie ta ndenge za koleka kuna yango na fruit ya mariage forcé yango wana. Alors, ma mère va t'attendre de commencer à essayer de mentir. Si qu'on soigne les grands maîtres de mandat, mais soigne tout ça pour y au Canada, et c'est n'est pas cabouane. C'est tout à fait normal. Mais bien au bateau, botan gaka biblia ya papa ya. Bolo biete. Narikolo. Tango ba anzelu oyo ba sirebelaki na tata nzambe ya mpungu. Boyoka lesalaki lisusu te. Alors, nzamba pungu, alobe senge ko separe. Ba oyo ba zaba rebel, akitisi bango na mokili oyo. Akaboli. Bato ya mabe, akitisi bango na mokili oyo, bato ya malamu atika ina bango. Akaboli. Parce que esengeli kotika, biloko ya malamu po ekoka kokola, matiti ya malamu ekoka kokola, matiti ya mabe ekoka kolongwa pembeni matiti ya malamu. Parce qu'il faut empêcher, donc, Kokola yamatiti yamalam. Effectivement, ce qui est de mon été, mariage au Léopold et Gauthier Abisson à ma case. Et que, tous les gens qui ont été en train de se développer 60 ans, ils ont été en train de se patonner. Mais, solution est à l'inine. Il faut se séparer. Pour battre la bateau, pas on n'est pas la bango. Bako kako refreshir ndenge nini ya ko develope mbo kanabango. So ki ba mousousu ba bandi adui deza elan ya ko develope, alo ba mousousu bako ya ko tala, bango bato bazake na rezon, tika to kopie modern na bango po to kokape ko se develope loko la bango. Mebino bolingi toujou sistem ya ba scrab. Motabi mate, to vanda kaka, biso yon se tout zaza ba kongole, to vanda kaka, to balana, ikolo ya bolingo ya yo eso, na mwa sino ya mo yombe, oko kaso ko hipoteke mboka. Likolo ya bolingo no elengi na yo, yo kaka kuna yo moko na mwasi na yo. Yo hipoteke mboka. Lokuta na yo. Zwa mwasi na moyombe. Are! Kena na yekuna soki na na boyoma, soki na na nini na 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 kivu na manema kuna kena na yekuna. Mama tataba ndekwa landi ya Kongo bolo. Ano mutalo vyo no? Du tribalisme. Oh. Mais, mes chers frères, mais comment, parce que, Bambo Kanabiso, ils allaient créer par des tribus. Hein? Parce que, la République démocratique du Congo est la sommation de toutes les tribus de la race bantou. C'est la sommation de la tribu. Parce que quand vous battez vos alliés congolais, sans oser l'appartenance à une tribu. Avant à la congolais, il faut oser d'abord l'appartenance à une tribu. Mais ma politicien, à bas des tribus. Vous ne voyez pas que ce sont vraiment des escrocs. Ce sont les gens qui ont été dans ma classe à Bapaya, mais ils ont été dans ma classe à bas des tribus. Vous trouvez une raison. Hein? Parce que avant à la Congolais, il faut une appartenance à la tribu. Ok, une appartenance à la tribu, il faut d'abord une bolingo à la tribu. Il faut que vous sachiez que vous avez une bolingo partagé vous ma bota mususu. Pour que vous soyez un nationaliste. Pour que vous soyez un patriote. Je vous dis, mes frères,
Bato ba ba te ngana hebi makamba attribute ce sont des escrocs et la plupart ya batwana ce sont les usurpateurs. Soko yoki motalo bino bongo tala na diso moko lobi que non c'est un usurpateur. Moi je suis fier d'être un ngombe. Ce n'est pas que parce que nazan ngombe nde na boyi mokongo na boyi muluba na boyi quoi mobembe et cetera. Non, je dois d'abord être fier de mon appartenance tribale. Faut nous en fier nango. Et je dois d'abord défendre les intérêts de ma communauté avant de défendre l'intérêt, n'est-ce pas, de la communauté nationale. Il faut na banano ko défendre ba intérêt à communauté nanga. Naza mongala na défendre non ba intérêt à communauté ngala. Ozamo Congo défendre non ba intérêt à communauté Congo. Osamo Luba défendre ma intérêt à la communauté Luba. Osamo défendre ma intérêt à la communauté Swahili. C'est tout à fait normal. Pourquoi qu'on le batte que non? Bisoyo surtout Osama Congolais. Ça, ce sont des blagues. Et ça, blague. Et ça, blague, je vais dire. Et ça, blague. C'est du bouffe. Oh, bah, iso, bah, l'obakawa, na, bah, boketu. Ce sont les gens de petit esprit. De basse classe. Hein, les gens de basse classe. Ils ne savent pas ce qu'ils disent. Vous comprenez? Bazo Sakama TV, il y a Pamba. Bon, Balandakabango, ce sont les gens aussi de basse classe. Bama, Batata, Bandeko. Au Balandakabango. Parce que je ne trouve rien d'intérêt dans ma Kambo, Bango, Balobagana, Batata. Rien de consistant, je veux dire. Il n'y a rien de consistant, Bakambo, Baloba. Hein? Parce qu'un homme qui réfléchit, à quoi que nous avons un drapeau, il y a un père parti et tant que nous l'avons dans notre temps, il y a un combattant. Ça, c'est des conneries. Hein? À que nous l'avons gagné dans un Zaïrois. Mais bah, ce sont des bêtises, d'ailleurs. Hein? Et ça va, bêtises. Hein? Et alors, les gens qui parlent de bêtises comme ça, vous les suivez? Messieurs frères, oh, réveillez-vous quand même, non? Hein? Ce sont des bêtises. Zaïr. Zaïr vient du nom à des aberrations Zadi, qui est un nom qui Congo. Alors, si vous avez eu comme aberration, bien là-dessus, au commis citoyen, voilà. Alors, sont sérieux quand même, monsieur frère. Hein? Au combien d'hommes aberrants? Sont sérieux. Hein? Donc, ce sont les gens, Oyo, Bazo Lukambon, voilà, Bango. Au moment où il était dans Katumbi, il était très bien que Katumbi, c'était Mouyouda, parce que maman, Mouzuif, papa Mouzuif, maman, Zambienne. Balandi, Mbona Mbongo. Oh, est-ce que tu as vu ce que le baba kama ne mandase? Mandase mazala mbo. Ne mandase mazala mbo. La vraie richesse d'un individu ou akoyi kolanda ezali nini bwanya. Biso to landa kande bwanya. Et on voit ce to tient le grand maître de mandasemi na sommet ya kati ya mboka na biso. C'est-à-dire aleki tout le monde na bwanya. Aleki tout le monde na mayele. Et si tout le monde prenez la sagesse, Boanya Mayel, oh, ils n'allaient pas regarder le grand maître de Mandasemi. Oh là là, donc c'est le Congo qui va exploser la connaissance, maman, va t'attendre. Mais t'as la besoin que n'a pas besoin, car il aura bouloulé tout le bas, maman, va t'attendre que pas à battre mon soussou, m'boke zéro comment bouloulé, maman, va t'attendre que l'Andia Congo bouloulé. Donc voilà, on suit quelqu'un, papa, bambongo. Mais par la connaissance, bon, y'a pe mayel. Ça, là, bon. Andika tumbi. Dikolo ambongo. Le loyo. Lobi lobi awa. Ma komisi koyo kola nanan. Sokoko, soki sokoko. Un homme invisible à mon ara même pas. Et c'est un homme de la distraction aussi. Hein? Sokoko. C'est un homme de la distraction. Mbanda gezo koko fa tongata immeuble mokokuna. C'est un foutard. Hein? Na mbongo mbongo ya muyibi bazo zwaka osoki wapi wa mata tabando mbandaka ezo kufa tuna sokoko sokoko yo tongi meuble combien na mbandaka hein et voilà ces gens là ils aiment l'argent azo kena ko lombo mbongo yango osaka la publicité ba sokoko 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 pona nini ba sombela bango ba voiture ba sombela bango ba nini mais soki sokoko anga za moto amayele a landi makambo kiso tolobaka. A landi makambo le gamet de mandase malobaka. Ako sans abino. Pamba tena yena abino kozaka ka degre moko.
parce que bon yezali te moya kwa koye besika bon yezali akwa ko récupérer ango po été atonga etene ya mabile yezali te mama tata bana exemple faut il était peut-être parce que hein azali donc englouti na océan ya lokuta moya kwa koye besika vérité yezali te mama tata bana kwa landa Congo bolo. Donc voilà mama tata bana ko to pesi bino vraiment en détail la création il y a République démocratique du Congo. Et toi, il y a aussi une autre pour promouvoir la tribu na bino. La tribu ezali ba foyer nationaux. Et les tribus ezali tatanzambe a pung tule no motasala ki yango. Ezali tatanzambe a pung motasala ki yango. Boya wana pesa ki na ba koko na biso et ba koko na biso ils ont fondé des tribus. Les tribus, ce sont des foyers nationaux. Vous voyez? Bah, foyers nationaux. Il y a biso. Et c'est un tout défendre. Et ça, les ritas, oh, bah, quoi, qu'on a biso, bah, tiquer la qui biso yango. Congo, oh, to bengi Congo, création, y'a Léopoldé. Et ça, les ritas, y'a bah, quoi, qu'on a biso, t'es. Nous ne pouvons pas défendre héritage, oh, yo, et ça, ici, y'a bah, quoi, qu'on a biso, t'es. Congo ezali donc issu ya ba prédentaire les marchands d'esclaves bato basala ki yango pona été ezala espace d'exploitation na bango po basala le plus possible que ba s'enrichir alors donc défendre yango il y a ko ba été kozala mwana mosala ya ba marchands d'esclaves alors donc yo moko moto za ko défendre yango za esclaves. On est pas mal à tata bande. Tala, le grand maître de Mandassé. Mais aussi, la revendication là. Aïe, va passer par bon, on est au somme à tracteur pour être à Kenagosa la bilanga, na ma belinaï. Ape sa ba imboka. Moussa. Mais tu vois, moto loco la bimba, mes chers frères. Bimba. Va passer par bon, on est non. Azui, ba bon, on est yon, on a passé par millions de millions. Aïe, go boaka, aïe, go tiango, sur la banque à papa. Est-ce qu'un pareil leader est au Golan? Motoloko la bembolandi? Hein? Yo mwana munga. On les a mbongo wana, abi lokola zu bambongo, je vais créer les emplois na Équateur. Na Gemena na Bumba na Lisala, na Mbandaka, na Libenge. Hein? Na Gbado, na Bolomba. Bama tata ba na Bikoro. Et l'autre côté, azui bambon wana ikoti ango sur la banque à papa. Voilà les gens que vous bokena kolan. Hein? Mais lorsque vous avez la connaissance, vous puisez connaissance au Seigneur à Boanya, où vous allez par les grands maîtres de Mwadasemi, au kozambon wana ko ikoti ango na banque à papa yate, au kozambon wana ke ko créer ba emploi pour na ba imboka. Et c'est batolo ko la ben ba holanda bango pourquoi? Maman tata bana. Wabi bandeko boli misanga na zaipe mwa molai. Wabi soki tango Équateur eko koma un état tango eko koma un état. Et je vous dis eko koma un état indépendant na kati ya Fédération ya République fédérale du Congo. Eza na batu mususu oyo toko tika ko mona bango te na kati ya mboka wana. Te basa la politique na kati ya mboka wana. Yana batu. Toko tikra ko mona te basa la politique na kati ya mboka wana. Ce sont les gens, il faut ko banir bango na politique ya mboka. Na mwani ndo kazo tu nangalo kwa banani. Oui. Batu loko la. Ba. Atundu. Atundu ako koma. Ako sara te a politique na kati ya mboka wana te. Un grand traître comme ça. Un grand traître à supporter un usurpateur. Batoloko la lisanga bonga. Batoloko la ba bongongo. Hein? Batoloko la ba bemba oyo. Batoloko la ba bangbanda. Mais na moyen de commencer à bien bangbanda za résistant. Mais chers amis, il faut qu'on y ait l'eau qu'on va bien résistance. Hein? Il faut qu'on y ait résistance. Aux autres résistants,
Kakao ba occupation ba touti. Kosu kakaka wana te. Résistance, il faut que na front yonso, na front spirituel, na front politique, hein? Front culturel, donc na front yonso. Yo kosu kaka na politique te. Wana certain illuminati. Hein? Qui défend donc la religion étrangère. Donc ils a bateau to komo na pango na état ya biso ya ba, ya e grand équateur été. Même ceux qui ba koufi avant que to concrétiser donc likanisi na biso wana ya état ya grand équateur et que ba jimi ko na bango ba to ko kundo na ngoto ko bwa ngona océan na nini na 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 fleuve Kalunga bambisi bali yango batorokola ba ba bosembe po baza ko soutenir donc le gouvernement d'occupation na na media batorokola ba gouli ce sont les gens to komona bango na kati na état ya grand équateur baza na place na bango kuna te. Bama tata bana. O wana ezali seulement kaka pona ba vrai équatorien, ba vrai bangala, ba vrai bangala ba mama tata bana. Alors tous les anti-valeurs ba kozala dehors. Je vous le dis mes chers frères et sœurs. Parce que moto singeli à défendre mabele. Tango toujours défendre mabele. Donc, ozo défendre tata nzambe en ponte londo parce que mota pesi biso mabele wana. Voilà un peu ba mama tata bande kwa landia Congo bololo. Oyo na koyi ko memera bino nano na pokwa lelo bolimbisi lokola ndenge na zalaki mwa molai te singela ki kaka ba mama tata bande ko toko kwa kozala molai na kanisi avec ce discours erroné ya kulubaka o tribalisme pour combattre Batwana. Yama pona wosu ki sana kolobana bande kona biso ba Congo. Na bande kona biso ba Congo naza ko féliciter bango. Félicitations mes frères ba Congo. Biso na bino to connaîtra ki sort moko. Donc 4 ans après biso to ay ko rejoindre bino na dictature coloniale avant que les autres vayent ko rejoindre biso. Et vraiment, je vous encourage. Et votre combat est noble. Vous allez toujours battre, vous combattre pour la liberté et vous continuez pour salaire. Parce que, et là, il y a nationalisme Congo et côté na carte na bino ya kosakana depuis l'humiliation à les grands maîtres de Mandassé. En tout cas, nous allons féliciter Bino pour défendre votre peuple. Pour défendre le peuple Nabino. C'est votre droit. Et ça, droit Nabino. Moto moko a koki kouya ko intimide Bino te. Tant que les autres tribus va défendre ma bota ma bango, pour que nous allons rejoindre bango pour nous à moto. Alors, pourquoi pas Bino? Bon, l'on a une distraction, wana, yako banga ke, ah, bako taxe nga un tribaliste. Non, ça c'est une fausseté. Vous avez le droit d'être tribaliste, c'est-à-dire, koza na mour ya tribi nabino, yako za na mour ya libota nabino, yako défendre ma belle ya bakoko nabino, c'est votre droit. Et ça, droit nabino. Et toutes les personnes ou yako attaque bino, na sens wana, alors donc, biso toko tika la simate, toko combattre bango. Toko combattre bango. Biso bangala, et plus particulièrement bangombe, toko combattre bango. Alors, parce que, tango bino, boko, eux se libérer, les autres vont prendre conscience, pour na ete bako kapé, pour qu'on se libérer. Mais bato bako yu koloba te vraiment awa. Dans un groupe bango mette repris, ce sont nos frères de Bassoy. Parce que bango bazali ba responsable, il y a souffrance, il y a occupation, il y a occupation.
Bango batu waza responsable. Hippolyte Kalambe, c'était Mututi. Rwandais. Son frère, son nom qu'on a c'est James Kabarebe. Nan a yébi angote. Mais ba soutenir cet imposteur. Nan moi si na bango mo swahili na kombo ya Olive Lembe. Olive Lembe, c'est une mo swahili. Bango ba swahili. Bango batu ba komisi biso na etao toza na ango, na situation toza na ango. Alors donc, et loko biso to kolo bezali se abedi ke. So ke bango ba lingi ko vanda na ba tuti Rwanda, Ugandais, Tanzania. Ba longwa ba kenda ko sala ya bango eta. Parce ke ba kotaka na lisanga oyo ba mama ba tata ba ndeko vanda lisanga atimati. Ba mosusu na 1897. Ba mosusu na 1894, ba mosusu na 1895. Bo kende, bo forme ya bino, comme ça bo kozwa Hippolyte Kalambe, na ba Tambwe Mwamba, na ba Kamere, ba komba ba konji kuna epana bango. Mais nous ne voulons pas de, tolingi bango te. Tolingi bango te. Et son, azako defende bango, on se cachant derrière le Congo mobimezali à Bisso. Alors Bisso toza ba toa vision to moni bin. Bozwa bango bo kenda na bango pa na bin. Comme ça ba koma ba konjikuna. Nous ne voulons pas ba outa ba koma ba konji pa na Bisso. Bisso bangala to bino e ba Congo pe ba lobino. Alors mes chers frères ba Congo, debout botelema. Botelema et là ya ko défendre ma bien abino ko le côté libino bo téléma ba kongwalenga bo téléma bo mobiliser ba imboka bo zana ba média bo mobiliser le seul leader qui parle qui donne cet amour y a terre ancestrale c'est Nemanda Semi il y a pas un autre il y a pas une autre personne ba mama tata bande ko landi ya Congo bolo alors vigilance na bino banso ba mama tata bande ko na mai oyo Mazali koleka na kati ya Congo autour ya le grand maître Nemanda Nsemi. Il est l'unique leader qui a ko défendre les intérêts de sa communauté et aussi les intérêts de toute la race noire, de la race bantou. Matondo mingi en tout cas na bino banso obolandi biso bo limbisi ndenge to sali émission yo pendant une heure. Alors to zaki nebele ya koloba ibele petikali mwe to kwa kosi sa ngote parce que Mboutande mbasa lobi, toza la mokuse, po atalaka rapide. Qu'est-ce que vous voulez mboutande mbasa? On n'a pas d'autre choix. So ki makanisima za koya, toko waga ko bimisa. Parce que, eza moussale et pesa meribiso. Matondo mingi na bino banso, ba maba tatabande ko bo partaje, en tout cas, Congo bololo oyo, na ba imboka oyo, bazana mwona bo senga, pona ete toko li sa solo pena degre na biso a raisonnement, et no ki totika toujours na ba raisonnement a zoazo de basko. En tout cas, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Nemanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo. Vuka diantimanti, afelika diampa di finamene tuwa, kabu diabakeluba. Olu zorora makanda wa kumutureno, makanda mavangu sama futuka yotama. Osa wenina ninga masina makikulu, Congo diapa, Congo diafutuka Congo. Olu zorora makanda wa kumutureno, makanda mavangu sama futuka yotama. Osa wenina ninga masina makikulu, Congo diapa, Congo diafutuka Congo. Afelika diapa, Afelika. Afelika diapa dina tuwa, Afelika diapa, Afelika diapa dina mene tuwa, Afelika diapa, Afelika. Afelika diapa dina tuwa, Afelika diapa, Afelika diapa dina mene tuwa. Efi yamba yambi tapeti wana kukongo Ipanda kia kongo ye kibuka kanti manti
Devi ya pa yambi ya keti wana kukanga Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo Devi ya pa yambi ya keti wana kukongo Kipanza kia Kongo ye kibuka kati mati Devi ya pa yambi ya keti wana kukanga Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo Afelika ya pa Afelika Afelika ya mbali na kuwa Afelika ya Afelika Na mbali vina mene kuwa Afelika ya Afelika Afelika ya mbali na kuwa Afelika ya Afelika Na mbali vina mene kuwa Zabuza kuna tatu za zosi na katulwa Ulu sololwa batata makungu tulendo Siku mia zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka katimati Zabuza kuna tatu za zosi na katulwa Ulu sololwa batata makungu tulendo Siku mia zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka katimati Afelika ya Afelika Afelika ya mbali na kuwa Afelika ya Afelika Na mbali zina mene kuwa Afelika ya Afelika Afelika ya mbali na kuwa Afelika ya Afelika Na mbali zina mene kuwa Siku mina zoleza mpanza zinatungwa Kongo kuima kambu begela kuwa kuzami Oyo makatanga kivu kubangi chwapa Kasa imu kivu kachanti mati Siku mina zoleza mpanza zinatungwa Kongo kuima kambu begela kuwa kuzami Oyo makatanga kivu kubangi chwapa Kasa imu kivu kachanti mati Afelika ya Afelika Afelika ya mbali na kuwa Afelika ya Afelika Na mbali zina mene kuwa Afelika ya Afelika Afelika ya mbali na kuwa Afelika ya Afelika Na mbali zina mene kuwa Thank you.